Baza tellement dérangé koloba ke mariage wana esangisi bato esengaki te basangana, efingisi voire même papa Elombe makasi. Mpona nini avandaki na badavina? Mpona nini akovanda na Davina? Davina azomérite te avanda na ye. Namoni miso lo dérange, namoni Tendresse kuna kofinga papa aza zoba. Yo koloba nini na mambo wana? Tendresse abi papa Elombe azoba. Oui, Miss Lolo également aza zoba, papa aza mopanzi. Tendresse, yo vraiment oza na capacité ofinga président Elombe zoba? Tozala babato ko. Tendresse na mwasi asoni, mwasi alibabe ye vraiment nde eza bo bana mindele. So bamoni Tendresse, bakoba kobombama ti osanti ke mwana azokima mbango. Namoni nani bango na bamisi Lolo wana. Est ce que bango vraiment Misi Lolo ta mobali ya Joni Nchakala? Oyebi. Ta mobali ya Misi Lolo. Allez. Beau garçon, beau tonton, tout ça. Kenjo, Eric Kenjo na Bandal, mobali ya Miss Lolo. Bango na oloba na yo. Rage ya mabe. Batika bango na défaut. Oyo bakana kozwa mondibu te. Bakezwa mondibu. Oyo mondibu akobala ya sisi te. Rage. Donc mère ando calculer père, oh. Nakozwa ndenge oza impoli. Tikela koloba te. Mais pourquoi na ntango ya Davino tolobi te? Dati afinga te, abi vaut mieux babeta mokolo ke bafinga mokolo. C'est-à-dire que vaut babeta Bellevue ke bafinga mama Sila. Mikoloba nini par rapport ya analyse ya? Na vaut mieux babeta Bellevue ke bafinga Sila. Na mokolo babetaka so asali mabe, kasi bafingaka ye te. Oui, faut babeta ye, encourage. Na babeta Bellevue me bafinga Sila te. Est ce que mama azala mayele ya tete? Ya tete aza mayele oyo fo bazala kaka lozozo. Mwana ngai ale banda vraiment moto ya liboso classe nzela mpo bana Israel mpe baza mwana Israel. Mwana Israel oyo akataki nani? Moïse. Belva Mose abeti mai, nzete na mai pa bango nyonso bandi kolekana. Yango omoni baEgypte badinda baetete na bekumani. Eboyo oyebi solo yango te. Belva abeti nzete na mai pa. Sœur na biso, mama na biso Mponga Bi aza déjà de retour à Kinshasa. Bayambi yambi mpe mesika ebele. Namoni sika moko koloba ke bazali génération moko na mare. Babulaka nini? Obulaka ye aza mokolo to ndenge nini? Aza génération moko na mare, bango baa basérie 7. Nayebi te, yo oyebi histoire. Baza génération na ma Bellevue to ndenge? Bon, ce n'est que normal, ba génération moko. Mokolo ya nini nga nazalaka nango? Takosi te, baza génération moko, ba génération moko. Bakila mpena bien. Ba génération moko. Amitungisa te. Ba génération moko. Yo. Okanisi bien. Yo. Okanisi bien. Yo. Okanisi bien. Ah, oza lokute mama oyo. Obi ye aza mutu moko, aza mutu moko ayeba kaka. Non, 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 jamais ne passera. Bamisi lelo baza kasi te, nalobi te. Bamisi lelo baza lokola baekateli ya fufu. Ekateli ya fufu esala nini? Mais rôle ekateli ya fufu esalaka nini? Oyi bato na ndako basepeli. Bamisi lelo baza lokola bekateli ya fufu. Bela mwana oyo 5 bière, azwi fongola mutuka. Non, non. Amène-moi à la maison. Non, non. Tala mponga bisilama, hein? Silama na oyebi so bosani osombi dinkoi nangi nazwa moko. Hey, nasombeli yo te, nasombeli ye. Obosani? 5 naoloba na yo. Silama oyokisa bana no soni pamba. Omoni mwana mobali azalaki na esengo, amoni mama me nzoka amoni ka lokola mwasi na ye mpo mama azozwa ka bino moko bato ya génération na ye. Nzaka mwana président Elombe. Boma tete. Bango nyonso ye sisi kutu aza na valeur ya mwasi ya président Elombe te. Boyo tya bango. Grande dame, grand mama. Grand mama ya nini? E grand mama Ernest Tumba Pasola, grand mama. Eh, Oh, oh, mpe grand mama, grand mama, yo so mona mama top na manzela wana. Oh, grand mama, eh, Fache Kalomba azo pasola. Grand mama. Okay. Naoloba nao. Suka na plan. Nkoyi na turbo bazwi mwana. Jo mama kuna so osombi deux bouteilles ya turbo bake na yo. Wana mère. Wana mère. Donc mère abakisi bouteille moko likolo ya turbo moko ya mwana. Eh. Mama koto asombaka deux turbo bake na ye. Eh. Mwana moko. Mwana basombeli moko bake na mwana. Wana ti lobi. Naoloba na yo. Heure nyonso tu motema esala esengo otika bango otiki ndenge olingi osala sala ya naoloba na yo ata bwa 10 boya naoloba na yo sikoyo bato ya bongo bato ya bongo vraiment okokalikile bango na ligne ya bato pa bango bofinga papa na loyenge ome bango baya koloba otala bamission na bango te nde zuma abelelaka papa elombe awa papa na biso oh nde zuma abelelaka nani président elombe mobali avie silasi oh ye bango baloba yango bango baloba yango na tv oh bango moto balobaka yango non non bango moto balobaka yango ata soki ngai nayebi ngai na na tv te babali ye te te azwi te po eza elombe po eza elombe te tala manquement oyo ebandaki koya nango liboso ya mokolo moto lokola tendresse mwasi ya soni mwasi basi oyo baza sans valeur bakozwa bango baza inutile na société baloba basalaka ti me basala wapi na baflat banini eh, mosala soni yo obeti mwasi no magolo otiki mai na dranga na ye na niki e nasala yango te natanda ata kiti na bar natanda natanda kiti na bar ya nazwa botutu te ee eh, eh. nazwa te ozwi super mani otiki na mbeto ngai na ye na niki ee eh, ngai ya gola te nzambe kolekisa ngai na nzela wana te mwana mwasi soni esili ya bana basi bango wana bakoki oh, na ngambo na bango kipekapeka ah. mongongo moto aza mongongo lokola moto aza na tolo wana kipekapeka nani tala mabedi tovandisi ye wana mwasi asoni zozo na komedi azwa te tikala omona te nakointerprete likambo ya oyo ngai namona te maria tumba paster walesa aza moningano te me boluka bo, bo basiete ovandisa ko paster walesa ata kutu ngamu na na dega koloba ngo ata kutu ngamu naza impoli yango matricule 00 paster walesa ye na obanga nanu bato ba retenir na émission oyo ya sisi abala te ekumani abala te tendresse abala te zuma abala te omoni mutu oyo aza motema mabe eh? Oyebela elongi efundaka omoni motema mabe so eleki mingi nzambe abanda koboma parti moko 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 yango omoni nzambe asembola kingo parti moko ekufaka malembe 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 yango omoni nzambe abi te mpo nalakisa bino aza motu mabe mm. ifo nafina nano kingo nasembola kingo kingo mm. esali baride ah? ozomona mm. sikoyo davino avanda na papa elombe te mpo na nini lelo balingi bapesa président elombe valeur soki président elombe atiaki ya sisi na ndako ah? ah, otie oh. lelo balingi babanga président elombe soki président elombe atiaki ya sisi na ndako eza problème noki yo tala kaka alliance oyo ngai na nango na nzambe kanga monoko maria tumba ata soki pasteur walesa akitiaka ye caleçon mm. a motu moko akoki jamais koya na manquement liboso ya pasteur walesa ndenge nganga wana alobi na chacha d'or chacha d'or azangi monoko ya koloba na tv mere bavaleur eh yo osaka na bamere ya bavaleur totie nicole ebakata valeur totia suya tete moto ya bavaleur chapele apasoli chapele eh. oyo galaxie apasoli oh moniko wana moto ya bavaleur te sans valeur kanga ema liboki ebwaka omaka mbangu na acg tension namonaka moto ya bamiso botika mponga biko bomoni kuta tokosala crise bameme na. Eza te, pas question ya ye na lisano na biso. Tokanisi ya koloka ndenge awuti aye akochange, mais tellement aza mosenzi, aotikala kaka mosenzi. Biso mpe basenzi tokozela ye. Oui, akosala mwana moko, akosala batata ebele, bawabe lorango bana kati molimo ne pema na kimia. Papa na biso wabe, naoloba na yo, naoloba na yo. Tozwi oyo quartier, tozwi oyo ya criminel aboma sango na nzela Matadi, ye mpe ayebika mwana na ye. Tozwi pede na Matonge oyo auti okufa, bauti okunda. Tozwi mobali oyo totyola na mai, mwana na ye. Tala dega mwasi. Sikoyo toye na Miss Lolo, tovandisi ya Johnny Nchakala, tovandisi Désir, Désir ngenge, Désir ya makambo oh. Tovandisi ye na kiti. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Esprit traditionnel de vous informer, fidèles amis téléspectateurs internautes, je suis ravi de savoir que vous êtes là nombreux en train de nous suivre à Kinshasa à travers toutes les 24 communes de la ville province de Kinshasa. Vous nous rejoignez à travers toutes les 26 provinces de la République démocratique du Congo, Congo, Brazzaville, ainsi que partout dans le monde. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle que vous allez tomber sur cette très belle vidéo présentée par les vôtres américains, homme à la merveille de la presse congolaise. Et merci à vous tous infiniment de votre patience, surtout la confiance et la fidélité que vous nous témoignez jusqu'à ce jour. Surtout la plus belle des manières de nous accompagner, c'est de bien pouvoir commenter, aimer, partager nos émissions. Cela nous fortifie de bien faire le travail. J'ai dit un grand merci à notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth qui nous prête vie, surtout qui nous réserve toujours de rester en bonne santé pour vous informer. Ravi de savoir qu'Exode Mikeb derrière la caméra pour nous accompagner, pour avoir une très bonne qualité d'image et pour vous informer. Je suis ravi de partager ce très beau plateau avec celle-là qu'on appelle Mwanantsuka, ya famille Libota. Elle est là avec nous, Bianca Zanga. C'est depuis un temps déjà qu'on est toujours ensemble avec elle pour parler des actualités. Bianca Zanga na biso, Mwanantsuka, famille Libota, toujours. Moi, ça pembe, bonne santé. Oui, santé kitoko, famille Bota oye, famille Bota toujours focus, toujours en avant. Donc famille Bota vraiment ça va. Toza na film yango wana eza wana, sœur Marie Hélène. Lelo eza cinquième épisode na biso ezokota. En tout cas, yo nanu moto ozwi ta ya kokonsommer film na biso te, sœur Marie, kota na Belle, na Bellart Télévision, Bellevue TV. Bellevue TV, donc aimer, partager et s'abonner et que ça la biso vraiment plaisir. Merci na ye moko Poutine de l'écriture à Bellevue Télévision, Maman Morote, Maman Raigoshi, ah Chira, ma copine, Maman et Raigoshi. Maman Raigoshi, vraiment, Maman Thioma Thomas, un grand merci à mon président, Babi vraiment, donc ye moko Bellevue Poutine de l'écriture, Maman Oyo jamais a raté écriture, vraiment a raté raté écriture, eza mboka na ye. Merci à toi Dongo Lesa Nzamba Versa, c'est Odette Lesa, maman na Leseline. Un grand merci à Niki Lesa, Mifi Lesa Motema ya Papi, Irène Kialuta Motema Richard, Nadine Kialuta 001, Jocelyn Kialuta, Karine Zanga, Patricia Branco. Bibichou Moussomba Ipupa Décoration. Un grand merci à Dajo Lubanza de maire, agence Turquie Luanda, Turquie Paris et Païwa Rose Mengaza. Le roi célèbre Christian Ngoma. Un grand merci à Mamita Dina et pourquoi pas la grande H, Mama Sakina, la mama chérie à moi aussi, Mama José Lousadissou, Mama Annie Super, Mama Merci. Annie Poutungoya. Un grand merci à Maman Gina Mabiala, Maman Ewin, Papa Godard Eliko, Papa Alengi, vraiment américain, ma question ya yo, et puis Biyano ya ngai. Voilà, merci beaucoup Bianca Zanga, toujours dans la même idéologie quand des la ba question nga, ba réponse ya yo. Vraiment. Déjà, quoi analyser moi muke bien que derrière toza na 4 ya film Malé Malembe, sœur Marie-Hélène ozo que évoluer ndeni. Te bato bakota nde na bela. Nde tosalaki na assumer. Na assumer tosalaki déjà, tomonaki ba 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 banani ba ba Sofia Lizitu bazalaki wana, tomonaki ba ba Fifi Tamba bazalaki wana, tomonaki ba Sele Tiswaka bango batikaka te, tomonaki ba Nene Nzimbi la brésilienne bazalaki wana, ba Doris Mwamba bayemaki film baniki soka la patronne, bosala lokola bango, bosala lokola ba Rosie Mbuyi. Ozomona botala film, boaime, bopartage, botikela nga bakombo na bino, nga na osala bino ba dédicace ya ofele ata un franc bopia te. Batika. Batika. Tala film. Yebisa nga natalaki tableau ya Bellevue na Turbo. Très bien. Natalaki tableau ya Gesho na mutu boye. Natalaki tableau ya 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 nani ya ah ndeko na nga mwasi oyo tala kombo ne Kimi alingaka nga mingi Mosantu. Natalaki tableau ya Mosantu, bopesa nga botiela nga ngo na commentaire. Mwana suka nga natalaki tableau boye. Bozala lokola ba Rosie Mbuyi ba international Kabobo. Mabanga na bino ezanga te na se wana. Voilà, mabanga na bango ezanga te, bien kazanga en tout cas. Il y a toujours des actualités tous les jours côté la comédie oyo do ningisa ningisa vraiment toile tolobela moke mariage ya copine ya popine oyo tango nyonso ezobakisa likambo lelo lobi. Mariage ya popine lelo ezozwa vraiment menace makasi lelo na ngambo ya babakui babaku na babakui balimbisanga en tout cas na ngambo ya côté ya mama Sila baza tellement dérangé koloba ke mariage wana esangisi bato esengaki te basangana, efingisi vraiment papa Elombe makasi mpona nini avandaki na badavina, mpona nini akovanda na Davina, Davina azomérite te avanda na ye. Namoni miso dérange, namoni Tendresse kuna kofinga papa aza zoba. Yo koloba nini na mambo wana? Tendresse abi papa Elombe azoba. Oui, Miss Lolo également. Aza zoba, papa aza mopanzi. Tendresse yo vraiment oza na capacité ofinga po Elombe zoba. Tozala babato ko Tendresse na mwasi asoni, mwasi alibabe ye vraiment nde eza bo bana mindele so bamoni Tendresse bako kobombama ti osanti ke mwana azokima mbango. Namoni nani bango na bamisi Lolo wana, est ce que bango vraiment Miss Lolo ta mobali ya Johnny Nchakala ta mobali ya Miss Lolo. Eh. Beau garçon, beau tonton, tout ça. Kenjo, Eric Kenjo na Bandal, mobali ya Miss Lolo. Kenjo esopa yo, un vrai jo lokola yo vraiment Kenjo. Mutu na nga, eh, obangisa nga, otala kutu te. Ba Miss Lolo ba lokola bekatela fufu. Ah. Onaloba na oti. Ba Miss Lolo baza kasi te nalobi te, ba Miss Lolo baza lokola bekateli ya fufu. Ekatela fufu esala nini? Mais rôle ekatela fufu esalaka nini? Oyi bato na ndako basepeli bamisi oyo baloka bekateli ya fufu ibana basa soni ti $1 eza na sans valeur ekatana lisusu. $1 sans valeur ekatana. Ekatana lisusu. Elobi nini? $1 coupé. Wana Miss Lolo. Bango nyonso sikoyo baoyo ofinga moto ka po eza Elombe. Akovanda Davina te. Za loba nona akovanda na Davina te po est-ce que Davina asa manka président Elombe? Excuse, bayela biso président nini oyo Davina manka? Davina mpe atikali komanke ya sisi te. Davina apesi ka devoir na defisi ya mituka ya solo to ya lokuta ya solo, ayela nga facture. Okay. Ozomona mm. Davina atikali ofinga te ke o oh, ndenge aza bongo aza makolo soso libumu kodo boye na boye te afingi te eh. Afingi na ye te maboko pembe mwana bato mm. Alobi kaka mama na bino ayela nga facture mm. Kana nini atu wana mpo na defisaki so bajeep na nga te. Adefisaki bajeep te eh. Ah. Ozomona sikoyo Davina avanda na papa Elombe te mpo na nini? Lelo balingi bapesa président Elombe valeur soki président Elombe atiaki ya sisi na ndako. Ah, otie oh. Lelo balingi babanga président Elombe soki président Elombe atiaki ya sisi na ndako. Mais bango bayaka koloba na biso po papa mabe papa so est ce que papa papa akoki kotala mwana? Lelo bakoma ofinga po nga alobi na yo te ome yango tozokende te parce que mutu lokola président Elombe akoki kotia ya sisi na ndako. Atia na ndako te parce que elle mérite même pas. Très impoli. Mwana yako bengi pe mwana yaka tovanda tout ça. Abenga mwana yaka tovanda. Yaka natala o. Omona bango baya nango azuma na tendance baya nango po eza Elombe mobali ave silasi boye na boye boye na boye mpona lelo bakoma manke po eza la logique des choses po eza Elombe mama a papa na bango ti a papa na bango bofinga papa na loyenge ome bango baya koloba otala bamission na bango te nde zuma abelelaka papa Elombe awa. Papa na biso. Oh, nde zuma abelelaka nani président Elombe mobali avie silasi. Oh. Ye bango baloba yango. Bango baloba yango na TV. Oh, bango moto balobaka yango. Non non, bango moto balobaka yango. Ata soki nga nayebi nga na yo na TV te. Nazwi ya bango pa. Nazwi ya bango. Sikoyo na rappeler bango. Lelo soki président Elombe atiaki mama na bango na ndako. Balingi bazala na ba manquement oyo baza pa président Elombe. Yango na oloba na yo. Rage ya mabe. Batika bango na défaut. Oyo bakana kozwa mondibu te. Bakezwa mondibu. Oyo mondibu akobala ya sisi te. Rage. Donc mère ando calculer père, tellement appelle le te. Non, ozo ndeni ozo impoli. OK. Non, ozo ndeni ozo impoli otinda bato ba manquer ngai. Ata so na ngai azongisa motema nsima na ozonga te mpo oza impoli. Lelo bango ba traité tout toza na logique des choses. Tendance na mobali akovanda aza na valeur ya président Elombe. Tendresse. Tendresse. Yebisaka mobali na valeur oyo tendance aza na akokaki na président Elombe. Ah bombo. Tozongisa papa Oseya. Bakumisa bombo. Te tozongisi papa Oseya na, na nini oyo. Papa Oseya azonga na ndambo. Azonga. Azonga nano. Tolongoli ba papa na biso banani oyo. Tozwi ba quartier nyonso tozongisi. Tozwi na mobali ya peda bota na ye. Oyo akosela mwana oui, akosela mwana moko akosela batata ebele. Bawabe Lorango bana kati. Molimo ne pema na kimia. Papa na biso wabe. Naoloba na yo. Naoloba na yo. Tozwi oyo quartier. Tozwi oyo criminel aboma sango na nzela Matadi. Ye pa yebika mwana na ye. Tozwi pede na matonge. Oyo auti okufa bauti okunda. Tozwi mobali oyo totyola na mai. Mwana na ye. Tala dega mwasi. Sikoyo toye na Miss Lolo tovandisi ya Johnny Nchakala. Miss Lolo ayoka vanda. Tovandisi. Désir désir ngenge. Désir ya makambo. Oh. Tovandisi ye na kiti. Tozwi Kenzo. Totie ye. Moto atikitia tikitia tia tia. Tovandisi ye na kiti. Bango nyonso bango nyonso tu wana. Tozwi ya Gola totie wana tovandisi Teka. Tovandisi Jimmy Limbondo. Te mutu moko ndenge nini? Tozwi na Jimmy Limbondo totie wana. Tozwi Bolokoko synthétiseur totie wana. Romeo tokufa totolona ye cameraman na ye Romeo oyo. Atiki ye na mwana. Nani susu azala na ngambo na bango? Mwana mwasi soni esili ya bana basi bango wana bakoki. Na ngambo na bango. Kipeka peka mungongo mutu aza mungongo lokola mutu aza na tolo. Wana. Kipeka peka nani? Tala mabedi. Tovandisi ye wana mwasi ya soni zozo na komedi azwa te. Tozwi susu Arline comme alingi aswa makambo Arline zwa makambo. Eh, Arline ayi mikolo aye apeli makasi. Eh, Arline mwasi amour ata mm. kande bazala ah, koto koto lesbienne na mopanzi oyo mwasi amoura. So na koto eh, koto aza mwasi ti. Eh, koto mobali. Koto aza lesbienne. Eh, koto lesbienne koto. Eh, koto azangi mwasi amoura. Oza kiti bovanda na po basalaki lesbienne ye na mura. Bozwa kiti bovanda bino nyonso to wana. Sikoyo nani aza na valeur ya mwasi ya, ya président Elombe? Nani aza na valeur ata ya linzaka mwana président Elombe? Boma tete. Bango nyonso. Ye sisi kutu aza na valeur ya mwasi ya président Elombe te boyo tya bango. Grand dame, grand maman. Grand maman ya nini? Eh, grand mama Ernest Tumba pasola, grand mama. Eh, oh, oh, bape grand mama, grand mama, yo so mona mama top na manzela wana. Eh, non, ça, ça, Oh. Grand mama Ernest Fache Kalomba zo pasola. Grand mama. Eh. Grand mama. Grand mère alinga te okoti na baligne wana. Aote déjà ko koboya mutu moko ate ko reconnaître te moko ya biso famille libota ah yam siam. Te. Ye alobi ayebi ye msiyambe te yo oyebi siambe oyebi ye msiyambe te oyebi ndenge nini ye msiyambe anosapa bo manoka oyebi ndenge nini ye msiyambe avanda na chokumuka soki chumukumuka soki chumukumuka eh, oyebi ndenge nini hmm. yo moto oyo oyebi te moto oyo omona te hmm. bayebani ah, ati kokosa biso ati kosala biso je kizengi mère ba valeur eh yo osaka na bamare ya bavaleur totie nicole ebakata valeur totia suya tete moto ya bavaleur chapele apasoli chapele eh. oyo galaxie apasoli oh moniko wana moto ya bavaleur te sans valeur kanga ye ma liboki ebwaka ye mopanzi evoy hmm. galaxie apasoli yo esanga valeur ya mama apasoli eh nyonso omona baye Nicole ebakata na nzela wana osomona mama étoile na nzela wana osomona mama Marie Hélène na nzela wana omona te bo protéger kaka mère na bino hein na protéger bango eh, na euh, na protéger bango te soki bazalaki mpe sans valeur tolinga tomona bango bangela no kofinga mama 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 étoile ok Ozomona bango eza ligne na bango bafinga bazoya kofinga président président Elombe na rage na keto na keto atika ya sisi na défaut ya sisi susi ekoka ye take nyonso retrouve pa mundibu mundibu mpe marie mwa bala ya sisi eza te selibe ekangi ye lokola lipapa elongwa te na makolo ya sisi bango na bekumani oboti na mobali ya bato obule lokola na testament bakata ata katikati ya lopango ya mofule bapesa ndambo ozwi te rage batika bango na défaut hmm. bango chance bacarli tolasa babongwana naoloba na yo eh, bana wana bakipaka te bana mabe yaya naoloba na yo hmm. Nini ozala? Na kamwe. Nzoka bango bakenda ti na ba Swede Swede. Swede? Hmm. Obi okesa Swede Swede te. Eh, aye aye mukanga ngalula aye aye mi nakufa ngai nakolela yo mama nakolela. Hmm. Naoloba na yo te. Ok. Yango omoni oyebisa. Bauta ti na Swede. Outi na Swede Swede ko. Hmm. Oh. Sikoyo olingi oyebisa ngai neti eloo nini? namoni mpe euh, ma Thérèse akotosala différence batuni question moko babisi ye euh, yo heure euh, dati alekanaki mama Bellevue otikali koloba te mais hmm. pourquoi na ntango ya Davino toloba te dati afinga te abi vaut mieux babeta mokolo ke bafinga mokolo c'est-à-dire que vont babeta Bellevue ke bafinga mama Sila mikolo bani par rapport ya analyse ya na vaut mieux babeta Bellevue ke bafinga Sila eh. Na mokolo babetaka so asali mabe kasi bafingaka ye te oui faut babeta ye encourager na babeta Bellevue eh. Na bafinga Sila te est ce que maman azala mayele ya tete ya tete aza mayele Ah, yango osisa na autodidacte. Asa autodidacte. Yango osisa na autodidacte. Merci président Caleb. Bourrique tout fait. Donc barepechaka ye na suka. Eh, babenda ye kaka ya suka ngonda. Examen d'état mpo ozalaka na titre. Ah, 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 oza zoba. Oui, asali nalandi yango pa euh, confrère na nga sasa. Naoloba na yo omoni mutu oyo aza motema mabe eh? Oyebe na elongi efundaka moi motema mabe so eleki mingi, Nzambe abana oboma partie moko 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 moko. Yango omoni Nzambe asembola kingo, partie moko ekufaka malembe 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 malembe. Yango omoni Nzambe abi te mpo nalakisa bino aza mutu mabe, il faut nafina nano kingo, nasembola kingo. Kingo esali baride. Akumisa yango te, kingo mwambe. Vrai chéri. Tobenga baye Nicole ebaka ta bakingo mwambe. Tozwi bamama top, tozwa susu ya sisi, tozwi susu soki ya tete ya tika tovanda, tika tovanda. Aza eloko te, banda lelo sans valeur. Moto ezopela, Nzambe na ngai. Oh, ye moko ovanda na kiti mpo atraita banini ke babeta, obanda obeta. Tala, beta mokolo mokolo nde tobanda obeta, eza ye mokolo ma tokobanda tokutani na bababa, tokoba kobambola na nzela ye. Bokutanaka mpe? Na tokutana te. Yo nga so nakutani boye, osepesa public, yokanga ekanga mama mokolo oyo abesi vi ya bana bato akokima. Ana trop sûr, eloko moko te, trop sûr eza te. Ye so azwi madeboliti ya solo, akokweya ngambu prison. Naoloba na yo prison. Sikoyo yo moto abongo ovanda ofinga oyo banike bafinga, babeta Bellevie, babeta Bellevie, oza motema mabe. Mama oyo, yango omoni ligne ekitaka mpa bana mikie. Yango omoni ligne na yo, tel telle mère telle fille. Telle mère telle fille. Telle mère telle fille. Fille bakozwa ye na nkoi na turbo, mwana mwasi baozwa na légèreté na koi na turbo. Naoloba na yo nkoi na turbo, bazwi mwana yo mama kuna so osombi deux bouteille ya turbo, bake na yo. Wana mare. Wana mare. Donc mare abakisi bouteille moko likolo ya turbo moko ya mwana. Mama koto asombaka deux turbo, bake na ye. Mwana moko. Mwana basombeli moko, bake na mwana. Wana ti lobi. Naoloba na yo heure nyonso tu motema esala esengo, otika bango, otiki. Ndenge olingi osalasala. Ya naoloba na yo. Ata bwa 10 boya. Naoloba na yo sikoyo bata bongo, bata bongo vraiment okokalkule bango na ligne ya bato. Bato babokelaka nini contact ya mutuka américain ngoma, oyebi komema mutuka oyo, nayebi komema mutuka, va déposer moi à la maison. Bata soni, sans valeur, ta boyaka te bino. Omona bafinga président Lombe lelo, bafinga Davina na soni na rage nyonso, azolobake babeta Bellevue na soni nyonso. Bellevue aza femme de valeur. Yo ozoloba nini ke baloba na ye sisi te mpo ye aza nani? Drapeau ya Congo batelemisi bendele, totelemi. Mokolo asali mabe, faut kobeta ye. Mais soki mpe ya sisi, mokolo asali mabe, faut kofinga ye. Okutani mpe na ye moko mama bapasha, il faut kopapole bambata. Koma mwa mokolo bozoya koyeba te eloko nini olingi oloba na TV. Apparemment asilaki mpe mwa eloko oloba wana, mwa yango abimani kaka wana to ndeni. Ridicule. Très bien. Naloba na yo, yokanisi na age na ye mama mokolo bongo azocontrôle te, azoyeba te na koloba nini. Ozoperdre ka yo moko boye. Nga so naza lokola ye, me nasilamaka, me naluka nazonga nsima nde bamama top bagarde bapersonnalité na bango. Namibatela mpo yanka ya te. Naoloba na yo. Simbi bela. Yaya, nga naoloba no kutu nga deya Belvis abengana na ye nga. Esa bengana nga na bela. Yaya, sikoyo nayaka eteke naza fana kwiti ya ye, nalangwa Bellevie, nalangwa famille libota. Ata loso abengani nga, abengana nga déjà banda kala, je m'en fous. Nayaka kodefendre produit ya malamu ya kitoko. Oyo yo osalelanga comparaison mpa mutu moko boye, mutu moko aza valeur te liboso ya Bellevue. Otemisa ngai, otemisa ngai ya tete mama soni. Ernest Tumba pasoli na ndenge nyonso. Voilà, merci beaucoup Bianca oh. Zang. En tout cas, on va progresser petit à petit avec vous. Et tout le monde peut ndeko na biso, sœur na biso, maman na biso, Ponga Bi. Euh, aza déjà de retour à Kinshasa, bayambi yambi pe mesike belé. Na moni sika moi koloba ke eh, bazali génération moko na, na mère babulaka nini obulaka ye aza mokolo to ndenge nini baza génération moko na mère bango ba, ba, ba série 7 nayebi te yo oyebi histoire baza génération na ma belle vie to ndenge Bon, ce n'est que normal. Ba génération moko akosi te. Mokolo ya nini nga nazalaka nango. Akosi te baza génération moko. Ah. Ba génération moko. Bakila mpena bien. Mm, ba génération moko. Amitungisa te. Ba génération moko. Mm. Yo. Okanisi bien. Yo. Okanisi bien. Yo. Okanisi bien. Ah, oza lokuta eh, mama oyo. Ih. Mm. Obi ye aza mutu moko boye aza mutu moko ayemba kaka. Non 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 jamais ne passera. La, la parole de Dieu jamais ne passera. Non non. Ye a mutu moko boye. A mutu moko ayemba. Bitumba, bitumba yo bunda olonga bitumba elonga ezali mm. na makila na Yesu. Ye aza motu moko ayemba yango bongo. A motu moko ayemba oyo ekokaki koyokisa nga soni okamata olongola olingaka ngai liboso nalinga yo. Yango oloba nini? Yaya, otuni nga soki elingi eloba nini? Hmm. Omoni moto onioka swa, mpo nga nioka sa swa nga. Ah, na lokolo? Nga naza eh, oui naza na devena nioka naza na devena oh. nioka mosapi yango oyo nioka swa nga. Nzambe alingaka trop hein. Yaya. Sikoyo yo moto ozo otikali na deux mois ya kovivre. Orappele hein? Oza moto ya lokuta yo. Azalaki na posa batika azala na poto. Batika azala na poto. Hmm. Ye nakokalkile te nakoboma ye. Oko? Ye nakoboma e. Nakotya ye da hôpital tension esala ye. Nene, nabo makambo. Hmm. Solaka no bien. A mutu na nga na respectaka vraiment. Pekisa mwana. Apekisa mwana. Pekisa ponga bi. Ponga bi ntango azoya. Est-ce que mokili eyoki? Oui, bayoki ko. Mokili emoni? Oui, emoni. Ok, merci. Merci mpo mokili emoni, mpo mokili esali nini eyoki. Ere akomaka mbangu na ACJ tension. Namonaka moto ya bamiso botika mponga biko bomoni kuta tokosala crise bameme na eza te pas question ya ye mm. na lisano na biso mm. tokanisi ya koloka ndenge awuti aye akochange mais tellement aza mosenzi aotikala kaka mosenzi ah, biso mpe basenzi tokozela ye aza mosenzi ko enga aza mosenzi te aya mponga bi aya aya lisusu ah mponga bi wana chance ya mare apekisi ya yaya mpo na ndenge natalisa ye hmm. ndenge azwa abanda osombela mwana oyo 5 bière azwi fongola motuka amène moi à la maison tala mponga bisilama eh? silama na oyebi so bosani osombi dinkoi nangi nazwa moko hey, eh, nasombeli yo te nasombeli ye obosani naoloba na yo mm. silama oyokisa bana no soni pamba omoni mwana mobali azalaki na esengo amoni mama me nzoka amoni ka lokola mwasi na ye mpo oh. mama azozwa ka bino moko bata generation na ye mpo nga bisilama ko wa mwasi asoni ya libebi Bianca yebi histoire. Ye kalaso mudinda. Waponga bien. Eh mudinda. Mwasi soni na oloba na yo. Mwasi soni yango omoni miso ekoma obete epai epai ondire moyibi. Bino bokanisa abela miso nzoka azoluka esika bana na mike bazali. Baza batelemeli wapi hmm. akokalkile bana na mike mike batelemeli wapi bobengela ngai agnes tumba asani ah. Asombeli Ernest Dinkoi na suka apesi ye contact ya mutuka. Amène moi à la maison. Bazalaka ndinga ndinga. Akaki etiki ye mpe na ndako bakomi yaya koti. Baya kofingaka bato te, baya ba belle sœur na biso. Mais alobi ke bino boya kofingaka bato te, bino baya ba belle sœur na biso. Ba belle sœur. Eh, c'est un bagarre nde makambo e. Eh, Eloko yango yango ezoluka ya makambo. Mirai Tubadi nde mokonzi e. Eh, atombola bango nyonso tu likolo e. Eloko eluka makambo yango oyo. Eh, ponga biso te bagarre aleka e. Eh, kangela biso mama bapasha wana e. Eh, c'était bagarre biso nde te bagarre mokolo. aleka. Ya ya bango tu wana baza ba babon na biso. Belle sœur. Non, bango ba belle sœur na biso. Bianca Zanga. Ba ba belle Ba sœur ba na belle biso. sœur. Non, ata lo soki ba ba Mais faut mettre un peu tout le monde ok tala ba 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 belle sœur na yo. te totika bango na défaut baza ba impoli. Hein? Ba ba impoli. Ba ba Tika belle impoli. sœur. Ba ba impoli. Mpo nga bia motu mo facile es asilama mpo nga bi. Abi bango mpe bavoyage efongami bokangela bango nzela bolaka bango bino kaka bandokende bango bandokende te banzela mpe efongami. Est ce que fongola États-Unis, fongola poto elela pa Belleville elongo su président Fally main noire ekomi su Belleville main noire. Eh, Belleville oza matata hein? Belleville main noire bango lisusu. Bavoyage ekomi ofongama etikali ya nani oyo etikali ya nani oyo. Eh, ya malamu parce que eza kaka bango baokende na nsima Belleville Bangi na mpe nsima Belleville. ya coadiation Donc, na bapoto- voyage baokende yaya na nsima Belleville. na voyage na ye mpe basungi ye mpe bakie mpe kaka poto wana na nsima Belleville banda na ya sisi bango nyonso ntina ye moto asuka l'échec ya bacomédien oyo lelo alingi amona poto lokwa Isra nzoka Belleville akende États-Unis, akende na Canada ta place bavandi Azonga. Na oyebi so oyo so amoni Canada bakotikala akosani omoni ndenge akosani ye kuna to akokosa na misu. Akosana nini? Oyo nazwi docteur mo mponga bi kuna na poto mponga bi wana asepeli na ngai abi nga mpe mponga bi fo asala boye boye na boye sikoyo ya tour wana toyebi to akoloba angelu nani. Ok. Naoloba na yo batika badistraction inutile wana. Belve aza na fongola poto te. So en tout cas ondire nzambe ayebaka nzambe soki alekisaki bango ka babanda poto liboso ya Belleville. Mais Mais toyebi te donc nzambe vraiment ayebaka ko abi baoyo fo bazalaka lozozo mwana ngai ale banda vraiment moto ya liboso classe nzela mpo bana ya Israel Belleville aza mwana ya Israel te. Très bien. Mwana ya Israel oyo akataki nani? Akabola mai na Moïse, eh? Moïse, Mose. Belleville Mose abeti mai nzete na mai pa bango nyonso bandi kolekana. Très bien. Yango omoni baegypte badinda baetete na bekumani ebo oyebi solo yango te. Très bien, ta? Belleville abeti nzete na mai pa bandi kolekana. Na bekumani. Bandi elukana ah, ekomi kana toka ya tete na ekumani mai Ezongi. Ezongi baégyptien allez-vous-en. Tete oti okete. Allez-vous-en adini na mai. Mais bake mpe mo voyage na bango mpe ya Congo awa. Yaya bakende na bango mpo fongola voyage ya mutu nzambe moto asimba yango. Très bien. Eh, moto asimbaka voyage ya mutu ya voyage ya mutu ya nzambe. Soki ozwi na yo na 12 heures juste te koya koluka problème te na 12 heures 30. Très bien. Soki ozwi na 12 heures 45 te tala 12 heures 50 mpe ezalaka. Le panier circule encore. Pourquoi bino bozaka na keto na bahaine na mwana bato Belve aboma nani? Na bongo Soki pembe. Soki ozozwa te na vino eza Belleville te na parcours na yo yo ozokose permettre obima na bacamarade ya bana na yo ozopermettre bana oyo baza génération ya bana balala yo. Oh, oza moto ya modèle nini? Olala na bana yo moko. Si oh, oyo moto ya modèle nini? Lelo so makambo mabe ekomeli na vino baniki ya Belleville nde moto aderrière mpasi na yo. Je pense pas, je pense pas. Oh, meme otika awa lelo moto lokola Yagola afinga poese elombe lelo soki Yagola babali ye te te azwi te poese elombe poese elombe te tala manquement oyo ebandaki koya nango liboso ya mokolo. Moto lokola Tendresse, mwasi ya soni, mwasi basi oyo baza sans valeur, bakozwa bango baza inutile na société. Baloba basalaka ti. Me basala wapi? Na baflat banini, tout ça. Eh, mosala soni. Yo obeti mwasi no magodo, otiki mai na dranga na ye na niki. E nasala yango te, natanda ta kiti na bar, natanda, natanda kiti na bar ya nazwa botutu te. Ee, nazwa te. Ozwi super mani, otiki na mbeto, ngai na ye na niki. E, ngai ya gola te. Nzambe kolekisanga na nzela wana te. Nzambe, naleka na nzela wana te, papa. Natiki. Obeti magodo, obeti magodo, obeti magodo ya 4 coups, etangi na mai. Nga mpe na ye nazwi yango. E ya gola, fo ezalaka ya gola. Ezalaka ya gola. Merci bien, Kazang. En tout cas, aussi cette émission et commenter moi moke awa namoni Maria Tumba awa kobenga pasteur Walesa Ndumba, tout ça, nayebi te c'est quoi les problèmes, nayebi te histoire eza. Est-ce que koloba mo moke, s'il s'agit kopesa moninga conseil de part et d'autre, koloba nini? Te, na conseil apesa Maria Tumba te. Aza mokolo ti oyo asali, ayebi yango. Na bana eloko moko boye, même aussi Bible elobi: "Ne touchez pas à mes oints." Ozomona Américain Ngomba, nanu okota fikine te. Okotaka fikine, maintenant ozwa ata okutana na baprophète, bayaka ti ya bamakiona Exode, ayebi makambo na ngai naloba. Ocréer réalité mo eza te, bokomisa yango comme miracle. Nazoloba na yo, bato bazaka ndinga-ndinga, babenga papa na na Europe boye na boye, eloko osalinga esimbi boye na boye. Mais oyo biso oyo, nga mpe nayebikela, tala na TV, nga bi ah, tala kutu ntango asala émission, nga mpe nazalai na nga wana, naoseka. Mais aussi longtemps nayebi kaka aza mosala Nzambe, prophète de Dieu, nasilami, etali nga mo kaka. Si même aussi pasteur na ngai ayebisaka ngai, ata omoni ngai naobima na bar, eza problème no te. Yo tala kaka alliance oyo ngai na nango na Nzambe, kanga monoko. Maria Tumba, ata soki pasteur Walesa akitiaka ekaleson, a mutu moko akoki jamais koya na manquement liboso ya pasteur Walesa. Ndenge nganga wana alobi na Chacha d'Or, Chacha d'Or azangi monoko ya koloba na TV. Chacha d'Or mpo aza monoko koloba na TV ti mpo baridiculiser mpe ye, mais Chacha d'Or asali yango te. Mpo na nini? Oyeba valeur mpe kilo ya bato na ya Nzambe. Atali kilo ya basala Nzambe. Même aussi mutu wana aleki na ye na ndenge moko boye, peut-être mpo abebisa réputation ya bana basi wana nyonso tu. Mais bana basi wana bazwi temps ya kosala, Chacha d'Or azwi temps ya kosala semblant. Bato tu atangi nkombo wana bazwi temps ya kosala semblant. Maria Tumba alingi alakisa biso nini? Ye nde aza na monopole ya koya koloba liboso ya pasteur Walesa? Très bien. Pasteur Walesa aza mosala ya Nzambe. Ya nul est parfait. Moto aza parfait, c'est Jésus Christ. Mais Aza Walesa ndumba na aza na biso te. Walesa aza na alliance particulière na Nzambe. Okai na sanga mabe te, pasteur Walesa. Nga natikala komona papa na sango moko mabe te, natikala komona te. Nakointerpréter likambo ya oyo nga namona te. Maria Tumba, pasteur Walesa aza moningano te, mais boka bo boluka basiete ovandisako pasteur Walesa. Ata kutu ngamu na dega koloba ngo, ata kutu ngamu naza impoli yango, matricule 00, pasteur Walesa ye na obanga nanu. Réserve. Yaya, tomona makambo ebele. Pasteur Walesa apesa prophétie na TV, esalama. Moto abongo, yo kozala na maximum respect na ye te, ata soki bovandaka, bomelaka masanga ensemble, ata soki aliaka mbanga, ata soki abengaka yo Maria Tumba ya kopesa témoignage na église na ngai na ofuta mbongo. Yaya, naoloba na yo, mosala Nzambe bongo. Bato combien baza na malade ya sida, atelemi liboso ya cher Walesa, atatoli, aconfirme ke nazalaki na sida, esili grâce à prière ya papa wana. Walesa akɔta na mai ya terrasse, alela mpo na Congo, mpo na malade ya corona. Tomona maloba, makambo aloba mpe esalama, ekóma te. Corona ekima biso. Yaya, okozala maximum ya respect mpa motu wana te. Tala Maria Tumba, bosala moi nde bosalaka na bino, babese bino, bagema kokonzoni, babanani. Moto okuta aza mieux placé ya koloba, peut-être miso ya kosilika, kombo eke mabe. C'est Chacha d'Or. Ah, en tout cas, Chacha d'Or, félicitations, ndeko na nga. Omoni karaka ya silence opesi Chacha koya te. Vanda noka kimia. Voilà, merci beaucoup Bianca Zanga, tout ça na yo. S'il y a des dédicaces à faire et puis ceux qui vont retenir une émission oyo message capital oyo mutu okata. Bato ba retenir une émission oyo ya Sisi abala te. Ekumani abala te, Tendresse abala te, Zuma abala te. Zuma abala te. Eh, po libala eza coutumier na civil na religieux. Coutumier mpe bakozwa mpe mbongo na libala bazongisi ele po apesaka mpe mbongo ya libala te, apesaka biloko. Soki ocalcule biloko wana marene, soki toketala nzunga ya libala na marene ya même pas $50. Ba 50 000. Babilo mwa bongo nanakiwa omona babilo mwa bongo, soki ocalcule yango ekokute même pas ta ba $40. Sikoyo yo koya kosala matalana, oya kofinga Popine, moto leta ayebi avandi na leta, batie mobali na atie mapeka maboko na épaulette, azosigne nini? Azosigne livre d'or. Oh, ya Sisi ayebi yango te. Nzambe, motema pasi. Est-ce que ya Sisi asigne livre d'or? Ah, Popine baosala mabe. Mbote yaya, to kati émission. Sisi ayebi yango te. Sisi ayebi yango te, ekuma nayebi gu wana te. Merci beaucoup, Bianca. Merci beaucoup vraiment na bayemansa to balingaka biso, biso mpe tolingaka bino. Merci na bayemansa to bazwaka ma libaka kotala biso. Mauvais propre Jean Paul Kapinga, motema mama Nasi et mauvais propre Tito Dacosta. Merci à Jenny Le Aquarium kilo ya Congo dix fois belle. Jana Banaka, motema Rodrigue Bangala na Italie et Patiti Tenge. Et merci à Tonton en grâce, merci à Nick Bams de Brazzaville, merci à Chaco, merci à Chico Sana. Soki Nzambe azongi te, merci na Dipine, merci na famille Libota mobimba, Samiga Amba Mamuluba, merci na Clarisse Plasma. Donc merci na yo, merci na gros bébé Jemima Ibé, le gros bébé de la presse. Merci na yo moko américain, merci na Exodo azalaki derrière la caméra. Soki Nzambe azongi te, tokokutana mbala nsima. Merci beaucoup Bianca Zanga, c'était pour nous un grand plaisir de passer de bons moments avec vous. Merci à vous tous, mesdames et messieurs, encore une fois de plus, de bien pouvoir nous prêter vos délicates attentions au moment où nous étions avec Bianca Zanga en train de s'échanger sur base des actualités. Merci de nous avoir suivis. Merci beaucoup à Exode Mikem qui était là derrière la caméra. Merci beaucoup à l'assistant de tout le monde de la famille Libota. Je dis un grand merci à Dipiner, un grand merci à Nogo Prince Luamba, un grand merci à Yam Siam aussi, un grand merci à Moundirba Motomoro bien. Un grand merci à tout le monde, mesdames et messieurs, surtout ravi de savoir que vous nous avez accompagnés par vos j'aime, vos commentaires, vos abonnements. En tout cas, prenez soin de vous. Au revoir. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.